Bandeko babone ya coaching télévision lelo caméra ya coaching télévision ekiti na chantier moko oyo te kuta nana maître maçon monsieur Flori ye azali ko former bana na mosala oyo ya technique tozali ko pousa na pembe na ye na bandi bozali ko mona chantier oyo ezali bisika azali ko sala misala na ye mais kasi nazali ko tuna ye nini et motiva qui est asala mosala oyo ya maçonnerie. Bonjour maître. Bonjour papa journaliste. Soko moné na komé kosala mosala oyo. Ebélé ba résonna ki ke mosala oyo za mosala pa manzoka ni mosala ya vie yango. Ebélé ba lingi ba koma ka ba biotique nzoka rien biso na mosala ndé tozo koma pe lokola bango tozo zwa vie na mosala ndé oyo. Musala vie zaka kana birote zaka na campiste zaka na ipeni te mevi za na domaine oyo changa me technique net biso to tombla pic muta kansa ile busiza musala pa manzoka musala mbongo nde yango siko moni ba jeune IBTP ista wap bazo wela na musala po ba yeko découvrir secret nango wana ezali maloba ya maître Flori. Mais maître Flori, et le moko est intéressé ngai na zali ko mona ozali ko sala misala na yo mais ozali entouré naba bilenge ba jeune bato mususu bazwaka mikolo po basanga bango misala nini e motiva ki yo ozwa bilenge oyo po bosala na bango misala oyo ya maboko na kati ya bilenge oyo biso to rozo remplacer lokola ba para na isika koma kuluna ake tambola na balabala tozwiye po to forme alongo l'esprit ya kuluna wana biso eza lokola tozo soutenir ba konzi na biso ba bazo bunda contre kuluna nde biso siko ba parents tozo ko dirije ba noyo ba long l'esprit ba quartier bazwa musala maboko a serio misala ya maboko nde yango ekutonga mboka. Maître Flori auti ko lobango ba konzi ya mboka Congo esengeli ba soutenir misala ya maboko parce que na misala maboko nde tokotomba ekolo na biso nyonso akoyiko mutu nyonso akoyiko zalaka bureaucrate te mutu nyonso esengeli kaka akende soki université te mais misala maboko ya ba ouvrier ya ngope bato bazali kosala pe bazali ko se retrouver. Maître Flori, na misala na bino bosalaka oyo pona ko former bana ozikuta na rapena bato bayaka facilement bilenge bilenge po baya facilement ezalaka ka mwa passe mais ezalaka bien même abe na bango ezani soki lelo okutani na ye osimbi simbeli soka bandi première deuxième soka tomboli brique asali tepisage akomi mettre lobi yake sala wenge akomi wenge aye moko ye pe akomi ko former na ndenge na sa sili sa azwa formation ye pe ake kosala musala na ndenge na ye yango koko soki okutana na basite okekuta musala ebebaki ndako etengamaki nde belève wana basilisi formation te bato basala misala wana yango tozo conseille bapapa batongisa bazwa bato oyo bayebi misala ke bana mike batengisa nsima babenga maître abongisa bon sima babenga maître abongisa ma donc baleki oyo bazali kosala koyekola mosala ndenge ozali kolobaki bozali kotikela bango héritage mpo bino age ezali kopusa deja mai esengeli mosala yango basala yango ndenge elongo bani nayebi te mpo na bana oyo rekrute eza nini baboti batindelaka yo bango to bango moko bayaka vere yo to yo moko osalaka sensibilisation ezalaka ndenge nini ngai nasalaka soki na atambola namoni bazobeta karte nakobenga yaka osala nini okarte tika carte yako mema sima mema zelo kozwa 100 francs ko leka carte uzubete tango mususu ga kimi na okende pa moboti na nina tambula na mwana na mwene na papa zwaye biso to lemba ye nga soki na yoki ma papa lemba ye nga na ko lemba ye te na zuye na zo kenene lokolo mone mete wana kuna wana grand maître mambunga ayebania teoriste ya carte na tiki carte suka komi na musalo abimi maître na musalo teoriste na ba carte boni mbote na yo kombo na yo nani Delvi boni misala ozali koyekola ezali kotambola boni ezali kotambola bien nakobeta karte na mosala maboko nini eleki mosala maboko eleki bandeko bozali kolanda biso bozali komona bilenge lolenge nini bazali koyekola misala bango bazali koyekola misala na cadre ya efo perso oleba zalaka kojwaka bajie kaka ya distraction par-ci par-là oleba zalaka bavantir pamba boye na nzela bango baye bayekoli mosala ya maboko me nazali kopusa na pembeni ya ye namoni aza minimetre metre na ye azali minimetre mpe azali na tu na ye mpo namoni ye eza loboko si epusani mbote ndeko mbote na yo ndeko boni misala bozali kosala
nini etinda ki nini motiva ki po sala mosala oyo ya ya construction donc etinda ngena sala mosala oyo matale li poso na tali sima na moni atlas na construction te na kote na misala technique ya monde comme papa na mama pona azo boko le gal di bota na ngai na mosala oyo donc mosala technique ezali ko sunga yo Ndenge maître sila koloba ete vie ezakaka na makambo ya kelasi te na mosala ya maboko batu pe bazali ko se retrouver oyo ezali ndako bazali kotonga bazosala misala na bango moi je suis en train de continuer ya ko filmer ko lakisa bandeko na mokili bisika nyonso bazali tozali na quartier Matadikibala awa nayaki na chantier ya maître Flori oyo nazali kolakisa bino ezali chantier na ye azali kotonga esika wapi ye azali koforme bana bandeko ya poto bandeko ya Kinshasa na banzi bozali kolanda tozali na maître Flori me ya mboto sisa emission na biso na kozwa ye susu na suka po ete ayeba kopesa toli na bandeko bana bilenge oyo bazali kofandafanda na banzela parsi parla oyo nazali kolakisa bino ezali chantier place azali kosala mosala na ye mpe ndenge azali kointerpele bato oyo bazali kosala kikuluna mieux vaut kotika mosala machete koyekola mosala maboko misala maboko ezali ebele mais kasi na maître Flori tosili kolobela mosala oyo ezali construction notamment la maçonnerie maître conseil nini okoki kopesa na bilenge mbela nini okoki kosala na bilenge oyo bazali kofanda fanda na bandako parsi parla nakosenga nanu mingi na bilenge liboso nanu baboti toboti bana oyo mingi toza na makoki te papa kanisi mwane po azwa makoki esengeli atangisa ye motu makoki eza te me mposa atangisa mwana esika avandisa mwana na ndako mwana akende boye kende boye mwana mbongo eza te papa na vandi te atinda ye na mosala maboko mosala mason menuserie tekniki nde yango esimbi lelo mboka lelo gouvernement azo préféré kozwa ba ingénieur wapi baya basala mboka lelo toza na bango soki bazalaki misato nde balingi baengage bango basala misala oyo nakosenga na biso bapapa bamama bao baza na bana bazosala misala na ndako te baluka maître Flori na Matadikibala dine façon atya bango na mosala asenga na eloko te eza gratuitement bandeko bosili kolana na ville province ya Kinshasa tozalaki na commune ya Mongafula précisément na Matadikibala oyo toyaki kokutana na maître Flori azali technicien na makambo etali ya construction ye azali maçon asili kobela mbelanga epai ya baboti oyo bazali kofanisa bana na ndako ntango mosusu mpe mosolo ya kobana na bakenda kelasi ezali te atako gratuité ekota me na niveau ya likolo classe eza toujours payant mais epai na ye alobi na ebandeli boye mosala esengaka na mbongo te mpo na mwana ayekola mosala esengaka mbongo te esifikaka aza na volonté aparticipe na chantier mpe na misala mpo ete lobi akoma moto monene kokoma moto monene na vie ezali kaka te moto akota bakelasi ya minene minene mais maître Flori auti koevoke une situation ici lelo mboka azali kosala recours na bachinois mais pendant ke na congo tozali mpe na bato oyo bakoki kosala misala bango baosala nayebi te tozali na ba IBTP oyo bazali koforme bato ya ndenge na ndenge na makambo ya construction publique ya banzela babatiment public tuetuela mais c'est comme si ya moi négligence moko moke ezali nayebi te soki maloba nini akotinda na gouvernement ya mboka na biso yambo apesa numéro na ye epai ya bandeko nyonso bazali libanda ya mboka mpo bokoki koya mpe na congo mpo botongisa mwa ndako na bino bokoki kobenga ye yambo natune boni conseil nini kopesa na gouvernement par rapport ndenge akozo koutilize bamason par exemple venant de la Chine na bamboka mosusu conseil nakopesa na gouvernement eza boye bana bainstitut technique oyo ya biso na mboko mosala nango nini bana bazobima na mboko bakokesalela wapi soki bango bazozwa bato na libanda ya mboka nakosenga na gouvernement aitilize bana biso moko baasisa baklasse misala eza te batiment yango wana bango misala ya basali ya bapont ya babatiment ya banzela baengage bango basala experience na bana mboka ke bakende libanda ya mboka nanu tomona te mundele azwi motu mwindu akesala pont akesala nzela kuna apreferaka na ye moko nga nakokamwa mpe nasengi na gouvernement ete aitilize bana mboka na biso ke atika bango bana bandeko bakambi ya ekolo congo bosili koyoka maître maçon monsieur Flori azali koloba na bino ete
eza penza na tina te kokendo lukaka main d'œuvre à l'extérieur wana tozali ko voir misa bato le banda bamboka oyo ba Chine bamboka mtutu tout là okomona jamais un chinois aye kozwa congolais pa kendo kosala na ba misala kati na mboka naye bazwa kaka bana mboka pona kotombola ekolo na bango bazali kozwa bana mboka pona komatisa bango mais kasi oyo biso ali ko remarquer avec ba gouvernement na biso bazali kozwa main d'œuvre extérieure. Nous avons des compétences dans ces pays dans tout le domaine ata kotonga ba pont ba bâtiment minene na mboka tozali na bato bazali kosala yango pe awuti ko évoquer que tozali na institution moko munene qu'on appelle IBTP za former bato bilibu. Pourquoi ne pas utiliser batwana au lieu qu'on recourir toujours na main d'œuvre extérieure wana ezali mbongo tozali ko pesa na bikolo mususu tali ko tombola économie pe misala ya bamboka mususu na Congo batu bazali bosi ko landaye mais pona loba ya mwasuka en entendant na tali ko filmer misala o ya tali ko sala bozali ko mona awa tali na chantier ba beta ka brique batongaka basala ka élévation abandaki ndako o na fondation pe azo continuer maître Flori to komi presque na suka ya émission na biso tozala ki na coaching télévision tozali na coaching télévision avec émission Efo Perso. Et faux perso, ils ali émission Oyo, ils ali ko tombola misala ya baimboka na lolenge na yango nyonso ko accompagner bango parce que to moni bango bazali ko sala effort bakangi maboko te mais bazali ko sala effort pona ba survivre malgré ba difficulté ya mboka okoki ko pesa numéro na yo tant musu moto mususu akoko za na posa na yo atako bandeko bazana na poto poto tozali ko na matina mboka poto bayi bakokuta na poto bayi na mboka kongo tant bako kontakte yo pona ba chantier pona kutongela bango est ce ko pesa ta numéro ya telephone na yo numéro telephone na ngai ezali 243 081 32 87 162. Pona bonne audition koki ko bandela yango lisusu malembe malembe ezali 243 081 32 87 162. Bandeko ya Congo bosi koyoka wana ezali ndeko Flori azali maçon azali pe ko former ba jeune bele bele na kutuye na chantier na misala azali kosala na sili ko tia binoye en contact po biso coaching télévision tozali kosala promotion ya misala ya maboko po te misala maboko yango ekotombola nkita ya ekolo o kamera ya bino pe elobeli ya bino bozalaki na ndeko molobeli na bino molobeli John Kenda yende moto a participe na mission oyo to profiter ko pesa mabota nyonso partout bozali kolanda biso na poto na États-Unis na Belgique na France na Congo na Kinshasa na Congo Central partout to pesa bino mbote nazali ko pesa pe oyo azali administrateur promoteur.